Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, nelele suliboso na bino. Kobakisa kaka un de plus no kola kotia kati nangani. Ni nanga kina loba mukwa lelo na olobela. Pona yo Yesu Masia azali nani. Ya solo torobaka Yesu Masia azali nzambe, Yesu Masia azali mwana na nzambe, Yesu Masia azali mobikisi nzamba, Yesu Masia azali nyoso pona biso. Kasi yo ndeko nanga, pona yo Yesu Masia azali nani. Ngana kokolo ba Yesu Masia azali mobikisi, me pona yo azali nani. Bato na mokili baza koloba Yesu Masia azali nani à travers bomoi na yo. Bato mokili baza koloba Yesu Masia azali nani à travers kondima na yo. Yoko koloba na ndimela Yesu Masia. Yoko koloba Yesu Masia azali mwana na nzambe. Yoko koloba ete Yesu Masia azali mobikisi nanga. Me libanda pesa komona lolenge wana. Bato pe baza komona lolenge wana. Ndenge yo zali kolala kolamuka na kati na misala na yo. Oza pe komona ke ya solo Yesu Masia azali mobikisi na yo. Oza koyeba ke Yesu Masia azali nani? Yo kepo na yo Yesu Masia azali nani? So tokena makomi na nzambe na Matthieu 16, 13 eza koloba na biso. Jésus est arrivé dans les territoires de Césarins, des Philippins, demanda à ses disciples: Qui dit-on que je suis moi, fils de l'homme? Il répondira: les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres Élie, les autres Jérémie, ou l'un des prophètes. Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis? Simon-Pierre répondit: Tu es Christ, le Fils du Dieu vivant. C'est la parole de Dieu. Nina kwa koloba na bisiko yo, liloba na nzambe sa koloba na biso nini? Yesu Masia za kotuna, mokili ezali koloba nini ponanga? Bino boza koloba nini ponanga? Nazali nani pona bino? Yesu Masia paza kotuna ndeko nanga na poko alotona moya lilo, asa kotuna pona yo. Yesu Masia azali nani? Pona yo Yesu Masia ozwaka ebisika nini? Pona yo Yesu Masia azako represente eloko nini na bomoi na yo? Yoko koloba ete Yesu Masia azali mwana na nzambe, ya solo azali mwana na nzambe. Me na bomoi na yo, omemake lokola mwana na nzambe, to memake lokola Jean-Baptiste, to memake lokola Eli, to memake lokola Jérémie. Soko memake lokola Jean-Baptiste, ndeko nanga yeba ke quelque part za katina mabunga. Soko zwake lokola Eli, quelque part za katina trouble. Soko zwake lokola Jérémie, quelque part za katina mituna. E Yesu Masia azali nzambe. Alobina makomi na ye, oya ndimelinga, oya moninga amoni papa. Donc ye na nzambe bazali mutu moko. Alors soki yo zwaka Yesu Masia atake Jean-Baptiste, de pona yo zo Yesu Masia lokola ate ako repentance, longwa na mabe, tika mabe, tambola na kati na liloba na nzambe. Me ozana Yesu wana, me azako senga o lisusu tambo longwa na kati na mabe, longwa na kati na kufa, longwa na kati na molili ndimela, tandis que yo zana Yesu Masia na kati na bomoi na yo. Parce que pona yo ozoe lokola Jean-Baptiste. Ondima teke ozana nzambe kati na yo, pona yo ozoe lokola Jean-Baptiste, po enseignaka yo ndenge nino kotika mabe, ndenge nino kotambwa na zela malamu, ndenge nino kozela baptême. Kasi soko ozoe lokola Eli, me Yesu anaza kati na yo. Ondimela ye, ozana ye. Oyebi eke mwana na nzambe, moza kozoe lokola Eli, quelque part ndeko nango za kati na mabunga. Oza kozela sele lobi kamwa mbule kanga maki afungola yango mape pande kozela asale lo miracle pona yo ozoe lokola Eli, ozoe lokola mutu moko ya kosalela yo likamwa, aya kotali sobi kamwa, aya ko changer makamusu na bombo ina yo, me yo za na ekati na bombo ina yo. Po ondima ye, omema ye, otambola kana ye. So batuni mamdeko nanga pona Yesu Masia. Pona nga Yesu Masia azali nyoso. Oui, Yesu Masia azali nyoso pona yo. Mena nyoso za kontima Yesu Masia azali nyoso. Moza kozela atambwisa bomoi lokola Jean-Baptiste, atambwisa bomoi lokola Eli. Alors soko zoe lokola Jérémie. Alors quelque part okomisa nzambe lokola mutu azako interpeller yo ba mabe na yo, azako interpeller yo misala na yo, azako interpeller ba nzela na obande kotambola, azako kebisa yo, me ozana ikati na yo.
ndeko na tozali na Yesu kati na yo. Oyo di lokola Jean Baptiste apesi au pouvoir wana oza nango parce kaza kati na yo. Mais yo oza kozwe lokola Jean Baptiste quelque part ndeko nanga, est-ce que ozomona te confusion to kotambola kanango buto moyi, ozomona te trouble to oza nango buto moyi, ozomona mikakatano na makambo ya bonzambe ndenge ezali ko trouble biso. Yango mwelelo bapaye bakoma kotiola biso. Ngana na Yesu Masia kati nanga na yebi kazali mwana na Nzambe azali nyoso po nanga pe bonzambe ezali kati nanga. Mais naza kozwe lokola Jean Baptiste esika toko sala kotamba na kati na confusion. Tuni ba apôtre batu baza koloba nini po nanga, bango balobaki o basengele baloba pona batu wana ya solo bazwaki Yesu Masia lokola nani, bazwaki lokola Eli. Aya kosela biso bikamwa mikakatano taki nango awa ya bambula kokanga mambule betaka lisusu te tomona kaiso eloko moko te. Aya kobondela Nzambe ya kofungolela biso mbula. Batu wana ya solo eske shina yo bato bazwe bakoza na Yesu Masia bazwako lolenge wana, bazwako lolenge ya Eli, bazwako lolenge ya Eli. Luka Yesu Masia akomiso heureuse Luka yo pozo bengeli lokola bato bazali kotala yo ke lolenge mtozali na Yesu me baza komone lokola Eli kati na yo. Ndeko nanga renoncer tala bombo ina yo. Luka Yesu Masia yeba ye azali nani pona yo. Kasi soko zozo elo basi basila kozo Yesu Masia lokola Jean Baptiste na nzela na yo po apekisa ko ba mabe ako ganga kabutu moi tambola na nzela bonzambe ndimela Nzambe zonga na makolo na Nzambe. Ndeko nanga yeba quelque part ozali kati na mabunga, yeba quelque part ozana Yesu te, yeba quelque part Yesu lobaka nazana Yesu aza kati na yo te. Mitara malamu soko zo Yesu Masia atake Jean Baptiste oza kati na mabunga nano komi na nzela na ete nano yebi ete nano sosoli ete nano yebite Yesu nino zali na ye. Kasi soko zo akele kola baza komone lokola Jérémie na bombo ina yo. Yesu obete la katolo na ali mwana na Nzambe na tambola kana Nzambe biso tozali ya Nzambe me bazozo lokola Jérémie po aganga kabutu moi a interpela kabino butu moi a rapela kabino ba mabe na bino. Soki botosi te mabe nini koya, soki botosi te molili nini koya. Ndeko nanga mitala eske Yesu naza na ye aza pesa Yesu ya solo. Yesu nga nazo tambola na ye azali Yesu esengeli na sala na ye. Alo soki batu waza komone kati no lokola Jérémie, ndeko nanga songa na makolo na Nzambe. Jérémie abande ko interpeller libota na bana Nzambe bazonga na nzela bonzambe. Alors soki yo pe bato azomona Yesu Masia kati na yo te me yo yebike nazalaka na ye me baza komona ke oza na nzela molili, oza na nzela mabunga, oza na nzela mikakatano, oza na nzela ba condamnation, maloba mabe ya haine, ya jalousie, ya division. Quelque part osa lokwana anti to moyebike azebi Nzambe asambelaka me tala bombo ina ye, tala misala na ye, tala kondima na ye, tala lolenga azali. Ndeko nanga Luka batu ba mono lokola Pierre oza ko reconnaître bon Nzambe. Ta batu wazo poussa ne pa na yo mbala mo baza ko reconnaître bon Nzambe. Ta batu waza ko poussa na liboso na yo mbala mo baza ko société zali na mwana na Nzambe sikoyo. Ta batu waza ko poussa na baza ko bete esikoyo esika to kozela bomoi. Ki batu wazali ko mono lolengo na tende konanga. Yeba siko Yesu yo Yesu aza ko tuna pona yo nazali nani? Nali Jérémie, nazali Jean Baptiste, to nazali Eli, to na alika prophète pona ka kotalisa ko ba makambo me bombo ina yo evandi na kati na kufa. Ndeko nanga Nzambe za juste fidèle. Nzambe tango yaka na kati na bombo ina biso eza lokola yaki na kati na Pierre a révélé Pierre que tu es fils de Dieu vivant. Pierre a sosoli ba pese clé ya bomoi. Ndeko nanga soki Nzambe pese clé ya bomoi to tambola kamuta ko tombo ama avec assurance ferme. Soki Yesu Masia pese clé ya bomoi ndeko nanga to yeba ko zonga liboso eloko moko te po to akasir na Nzambe nino tozali na yango toza akasir na Nzambe nino tondimela. Alors tellement tozali kondimela Yesu
mais toza kondimela Yesu ya mwana na Nzambe te, toza kondimela Yesu yo ya lolenge ya Jean Baptiste, ya lolenge ya Jérémie, ya lolenge ya ba prophète, tozela kaka ke aya ko prophétisaka, aya ko interpela biso ba mabe na biso, saka biso banzela tozali kotambola quelque part ndeko nanga. Yesu toza kobelela na tola. Yesu ozali na ye azali ya mwana na Nzambe te. Pourtant que ozali na Yesu ya mwana na Nzambe, automatiquement kati na yo ba mabe kokwea. Automatiquement ba mabe kolongwa na nzela na yo. Bako Yesu kote ya yo te. Bako Yesu ko interpeller yo te. Bako Yesu ko luka bako Yesu ko taliso ba makambu te. Mais yo moko bada ko vivre bikamwa na Nzambe. Nde sika omonaka oyo azali na kati azwa Yesu lokola ayeza koyeba Yesu mwana na Nzambe, nde bato ezalaka tango aza kolela ndeko nanga mabe ekweyaka, tango aza kosepela bolamu nde ekweyaka. Tokebaka ndeko nanga na ba oyo bazwa Yesu lokola mwana na Nzambe. Tokeba na ba oyo bakomisa Yesu mwana na Nzambe. Tokeba na ba oyo bazwa Yesu bakomise mwana na Nzambe. Ndeko nanga bato wana bazalaka kobundisa te. Bazaka bato ya kolukela mindondo te. Bazaka bato ya koluka mabe liboso na bango te. Po mabe ozoluka liboso na bango, ozoluka mabe na Yesu Masiya. Yango alobai na Pierre, na kopeso fungola soko kangi ekangami, soko fungoli fungwami. Nde bato yo baluka bango na ba problème te. Nde bato yo babundisaka te. Yoko ya kobundisa, ozo kama muto ozo bundisa, ne sika mabe lata muto ana mabe zo lata bomo ina yo. Parce que ozo bundisa Yesu Masiya, oyi abengi mwana na Nzambe. Ndeko nanga tokebaka. Tokebaka. Nzambe aza na bomoi. Nzambe azali, Yesu Masiya aza na bomoi. Pe aza na ba Eli na ye, aza na ba o asila kopona, o basila kontimele, o ba mikaba na kati na ye, o ba loba biso bomoi nanga eza Yesu Masiya. Siko bato ya bongo ndeko nanga, soko yo yaka koluka mabe kati na bango, oza komi condamné, oza komi boma, oza komi détruire. Po ya na bato yo babundisaka te. Yesu Masiya tuni bango, bongo bino. Yo moko ndeko nanga mitala. Eske bombo inanga ezo tambola na bonzambe. Bombo inanga elata Yesu Masiya. Bombo inanga ezo tambola na kati na crainte de Dieu. Parce que ezo tambola na bilembo na doki Yesu anazali ya yo. Oza ko reconnaître mwana na Nzambe. Oza ko reconnaître etazali mobikisi. Oza ko reconnaître bombo inayo ezali ya Nzambe yo ndimela. Ndeko nanga tondimela Nzambe na formalité te. Po batu bamona mama José na sambela kana repeta kango mingi. Toyeba kondimela Nzambe. Ozeba ke na ndimeli muto yo. Bomo inanga ye mutazali na contrôle nango. Do bisika kangi kangami bisika fungole fungwami. Alo soki tozo ndimela Nzambe wana. Me makambu nangeza kopesa gloire te. Ndeko nanga yeba koza koza Yesu lokola Jean Baptiste. Waza ko interpeller repentance. Waza ko interpeller ozwa baptême. Kasi soko zwaka lokola Eli. Po azelake, ozo zelake no, aya kofungolela yo mafuwe, kofungolelo mbule kangamaki. Ndeko nanga, tala bomo ina yo. Yo zelaka Yesu asalela yo, me bomo ineza la kati na poto. Bomo ineza li na kufa. Bomo ineza la kati na minyoko. Mozo zela bikamo na Nzambe. Ndeko nange koyate. Yango liloba Nzambe eza koloba na biso. Tanso to lukaka bolamu na Nzambe. To reconnaître mwana na Nzambe. Azala kati na biso. Misala na ye. Bato bakomona. Oba Yesu atunaki. Baza koloba nini. Ta baza komona yo. Baza koganga. Ya solo Yesu azana bomoi. Ya solo Yesu azali sika oyo. Ya solo Nzambe azali kosala. Ndeko nanga. Bana Nzambe. Ata na kati na pasi. Nzambe azwaka pasi na bango. Apesaka bango bolamu. Na kati na minyoko. Yesu azwaka minyoko na bango. Azongiselaka bango bolamu. Kati na souffrance eneko ozali boso na yo. Miso watu walobi awe iloko ezali te. Me Yesu asili kozwa yango. Atikelo bolamu. Ndeko nanga, bongo Nzambe nazo tikela ko bolamu. Te ba minda na biso bomo epela katango nyonso. O bazali tout autour na biso batuna, nini ezali kolekana, biso to ganga ka Yesu azali na bomoi. Lolenga lobaki na Pierre Simon,
tu es heureux. Ndeko na ngai Yesu alobi ozali heureux. Oza heureuse. Ndeko na ngai nana komema malheur liboso na yo. Nana komema kufa liboso na yo. Ata kufa ne ye, ata malheur aneza koya, ekosimba yo te. Parce que barrière ya bonzambe vandi kati na yo. Yango Yesu masi alobi, po na yo, Yesu azali nani? Ndeko na ngai soko za koyeba Yesu azali nani? Na bomoi na yo. Tambolaka moto na esengo. Tambolaka moto na kimia. Tambolaka moto na assurance. Koluka mabe elata yo te. Bango bamona ye. Baganga balobi ya solo. Mwana na nzambe azali awa. Tamba koganga mwana nzambe Yesu pa koloba oh oza heureuse. Tika mokili loba bolamu na nzambe likolo na yo. Tika mokili loba bolamu na nzambe likolo na yo. Ta mokili zali koloba bolamu na nzambe. Ndeko nanga esika nzambe azwaka gloire. Esika nzambe azwaka lokumu na ye. Nde esika bonzambe ne kitaka pe memaka bikamwa. Ndeko na so lingi mokili emona nzambe azali kati no lokola Jean Baptiste, bamone lokola Eli, bamone lokola Jérémie, bamone lokola prophète moko. Ndeko nanga tokeba nzambo tondimela ali juste na bomoi. Asalaka na ba oyo bandimela ye, asalaka na bo ba mema lokola mwana na nzambe. Po soko memi mwana na nzambe, okotambola na ekenge, okotambola na contrôle, okotambola na kotala bisika nini na nyata, bisika nini na leka, biloko nini na lia, eloko nini na mela, bisika nini na lala, bisika nini na lamuka, parce que memi mwana na nzambe kati na yo. Kasi soko memi mwana na nzambe te, omemi Eli, omemi Jérémie, omemi na yo prophète, ndeko nanga oza na facilité po kitise l'air moko Pozo ebanoke azani mwana na nzambe te, aline ka prophète, aline mutuloko langa. Oko kitisa ye, okeno na mabe, mais soko memi mwana na nzambe, oko tambola na ikenge. Le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel. Tango zo tambola na ikenge, na ikenge, na ikenge, esika ni na nyata, bisika ni na lala, bisika ni na lia, bisika ni na yoka, bisika ni na yoka te. Talasko na ikenge wana, nde bisika bikamwa na nzambe pezali kokita. Ndeko na nzambe ali juste fidèle. Luka bayeba nzambe ni nazali kati na yo. Lomoko po mitala ozwa Yesu nani po na bomoi na yo. Po ete soko yebi Yesu yo mema kati na yo. Ndeko nanga okotambola na kati na bilembo na ye. Tikete nzambe na lola pambola bino. Moko kisi na bilaka mopesi tia biloko ezanga tina. Nzambo alingaki biso liboso to linga ye. Nzambo abomba biso liboso to mibomba. Nzambo aluka biso liboso to luka ye. Azali na bomoi ndeko na ngai. Asalaka na ba oyo ba mema ye latake mwana na nzambe. Amimoni saka na ba oyo batambulaka na kati na sagesse pe intelligence na ye. Amimoni saka na ba oyo bazali kozwa ye atanke mwana na nzambe. Kasi soki yo mema lokola na lolenge na yo na formalité kaka memisala na yo epesaki mokolo mo lokumu te ndeko nanga yebake eloko nyonso tosalaka pona lokumu na nzambe eyali na bomoi pe nyonso tosalaka pona lokumu na nzambe te ememaka kufa pe molele. Tikete nzambe tapambola moko na moko, mopesi kimia, mopesi esengo, mopesi bomoi. Que vous bénisse, on est toujours ensemble. Merci beaucoup.